mais nzambe pe ya bolingo alobi ata bino bosuki wana bana na bino bakotanga classe mais bana mai mususu batikali ko comprendre te ke kotangisa bana eleki nyonso abimi mwana na makambo ya bilamba non tokomema bana ya makambo ya bilamba te mais bana wana bitu yango ezaki wana te yo moko papa oza intellectuel oyaki mpo continuer batiki marge makambo ya mikanda etie biso mwa retard le temps obwa kaka kala eza kosala ba 10 ans mpona tozwa mikanda esali ke barêve na biso nyonso soki na nzela lelo bakomi komimona neti ke vi na bango eza bilamba soki nga nalati elamba oyo presque oyo elamba oyo nalati oyo eza griffe eza discoire mais okomona ndenge bafilme ngai na discoire oyo to ndenge natangi discoire okomona mwana moko abotama mpe nzela moko na mwana na ngai ya mibale Houston Mofoto azoloba nini elamba wana kutu papa na ngai moto abimisa yango botika kokosa bato elamba ne bima elatamaka na 94 mon fils. Ouais, bonjour, bonsoir, bandeko bolingo. Selon l'ère bozo tala biso na émission oyo tozali kosala awa. Ezali première émission ya chaîne Banana News officielle Acha Movoto. Donc bomoni ngai penda Acha Movoto, paille grande, la figure emblématique de Paris en personne. Nabandi pour la première fois émission oyo ezala ya ngai moko nasengi na bino bandeko oyo balinga ngai na bao balinga ngai te bo partager pe bo like yango ebele boyebi nazali moto asalaka ba analyse oyo sepelisaka bino nalobelaka makambo ya bilamba nalobelaka pe politique alors epa na ngai bokozwa ba analyse ya bien kanda te jour te émission ebandi. Ok, merci. Lelo ezali première fois na osala l'émission, nazali kosala l'émission ezali te que na osala ngo en tant que narrateur. Non, aujourd'hui je suis pas un narrateur. Nazali kosala émission oyo te en tant que musicologue. Non, lelo nazali musicologue te. L'émission oyo nazali kosala lelo nazali émission ya kopesa mateya yango lelo na mibengi moraliste c'est-à-dire mutu oyo azopesa mateya pona nini nga nazopesa mateya bandeko babolingo nzambe asungaki biso na bino toye po tobana mike tokoli awa toyelaki bulu ya bachiki mikanda ekoti biso mobulu etindi ke tovanda libela nde tovandi ya ba quarantaine d'années peleki toboti pe bana na biso awa naza kobeta sete na likambo oyo tango toboti bana awa la première des choses ezaki mpo na biso lokola biso tokataki bachiki bana na biso babotami awa totangisa bango bakende na nzela ya eteyelo batanga classe ebele lobi bakoma bato basunga biso. La jeunesse d'aujourd'hui, c'est l'avenir de demain. Yango omoni naza koloba na ba erreur ezali kosalama na ba camarade de biso ebele. Na sens nini? Bana babotami awa ngape na boti awa. Ole totinda bana na classe. Namoni ba camarade na biso bazuli kanisi ya tango ya vacances ole bana bakende ba vacances lo ya les plages tona ba famille d'accueil bakomi kozwa bana bandeko mosusu baza mingi te minorité bakomi kotinda bana na bankozwa bana akende na ba vitrine ya Champs-Élysées atanga ba mwana atalaka bilamba alobelaka mwana omoni griffe boye ngamu na sala yango omoni eloko boye ngamu na sala yango
Donc vacances ya mwana mobimba eleki kaka kotambwisaka mwana bake na rue avenue de la Montagne baboutique nyonso Montagne ye na mwana bazokota bazotala kolobela yo moni griffe boye ngam na sala yango griffe boye eza ya ngai ti mwana oyo ezolakisa mwana yango wana mwana kosala dans l'avenir. Mais ce que dit moi qui est classe, c'est l'avenir de demain. On a besoin de l'élite, on a besoin des intellectuels. Bana biso batanga pour na lobby, pas la bisala ya malamu awa na poto, soit toi qui ne kosala na mboka na biso na Congo. Mais tango yo ji mwana na yo faire voir yeke yo ndo sala ba griffe nyonso tolataka bakomba griffe nyonso eza ya yo oyebi mwana wana te nayebi quelques amis nanga bana ya bango bakoma kokende kokanga bafoto par-ci par-là kolobela makambo ya bilamba me bana wana biso yango ezalaki wana te yo moko papa oza intellectuel oyaki mpo continue batiki nargue ma mikande ti biso mwa retard le temps au bois kaka kala eza kosala ba 10 ans mpona tozwa mikanda esali ke barêve na biso nyonso esuki na nzela me nzambe mpe ya bolingo alobi ata bino bosuki wana bana na bino bakotanga classe me bana mai mosusu batikali kocomprendre te ke kotangisa bana eleki nyonso abimi mwana na makambo ya bilamba non tokomema bana ya makambo ya bilamba te bilamba efutaka te bandeko na ngai tolataka tosepelisa ya nzoto mais l'avenir prometteur ya bana ezali kotanga yango nazo s'adresser na groupuscule ya bakama na biso oyo batinda bana na bango na buzoba ya makambo ya bilamba ti omoni bana lelo bakomi komimona neti ke vi na bango eza bilamba soki nga nalati elamba oyo presque na oyo elamba oyo nalati oyo eza griffe eza discoire mais okomona ndenge bafilme ngai na discoire oyo to ndenge natangi discoire okomona mwana moko abotama mpe nzela moko na mwana na ngai ya mibale Houston Movoto azoloba nini elamba wana kutu papa na ngai moto abimisa yango botika kokosa bato elamba ne bima elatamaka na 94 mon fils elamba ne elatamaka na 94 oui tango yo moni nga nalati yango c'est que nazalaki na 94 nasombaki elamba wana pe eza te kaka papa na yo mutu akendeki kosomba elamba wana biso nyonso à l'époque on avait la possibilité ya kosomba bilamba ndenge tolingi papa na yo atia yo mwana na ngai na kati erreur munene bato mosusu basomba bilamba me baloba te baza babilamba na ya sika na kati ya bavalise ebongo soki jour alobi alata yango yo mwana lokola papa na azalaki na veste wana yo komi koloba non veste wana papa na ngai moto abimisa yango te papa na abimisa eloko moko te akosaka yo papa na azali ni designer ni commerçant ni bato basalaka babilamba tobenga bango banani ba couturier papa nazo fait partie na bato makambo wana te aza kaka mosombi ntango ye asombaki ye moko te asombaki mpe na biso baasha Movoto tosombaki yango ndenge ye abombaki nga mpe nabombaki c'est pas dit parce que omoni nga nalati yango ozokasaki papa nango moto abimisa yango ngai nalati na retard mpe nazokosa bato te pour une information ngai acha
nazaki na petit na ngai moko avant d'akawa na Crété Momeli. Aza un grand sapeur. Ngana ye tozali kolinga te kosomba bilamba awa. Parce que ezalaki uniforme. Quand vous somba que nous se retrouver na concert à Viva, bolati à peu près 15 personnes ndenge moko. Pour que zaki ngala petit mayele yeli biso to komo kende Belgique. Boutique à yoji pe ezalaki kuna. Ba boutique pe monsieur sonete au Timo ezalaki kuna. To ando somba biloko. To ko kuta na petit na biso moko Freddy Asungami. Yé pa badiko que la biso bilamba elle moi pas au kabela biso mais tout est question ah est-ce que awa to ko zo boutique à yoji ama motote alors oui je dis bah yaya il faut bokende en Allemagne bokende soit dans Düsseldorf soit bon lieu à Düsseldorf kuna peza boutique à yoji à munene zali biso pe to joie talisti toke tokiti na Cologne toujours très régional tokiti na mboka wana na SN. C'est là qu'on a découvert la boutique Yoji Yamamoto. Tobali ko somba ba griffinos. J'espère que très prochainement l'émission na moko na réalisateur nanga akozwa au moins 10 photos nanga akolakisa bino ke na lata au moins 10 sortes ya Yoji Yamamoto 10 kutu muki. Mais bakamana biso peut-être bazwa likanisi ya salité ya ko focaliser que bango nde babimisa bilamba non toya nzela moko nde tobeka bangulu ngulu to bangulu mais bangulu soit ya na 2000 babiso ya na 2002 babiso ya na 2004 2005 tobeka bango tu bangulu biso pe toya ndenge wana bato bayana 75 ti 85 ngala benga toya biso tu nzela moko parce que to vivre même couturier to vivre même makambu on a des difficultés de papier ensemble to kuta ba couturier awa ngai bakuta take okikushi nasombaki yango mais baye koyebisanga ke mutu premier couturier oya somba premier congolais a découvert que Yoji Yamamoto take okikushi yaya wana avanda na Belgique napesi ba salutation ebele kombo ya yaya wana soki na bosani te ndenge babetelanga lisolo dans les années 82, 83, 84, mutasomba elamba mutu ya liboso akotaka na magasin ya take okikushi kombo ezalaka ya yango kombo na nani Okito Chondo ye mutu oyo ngai bayebisanga ye mutu akotaka take okikushi liboso bamusu balandi bakofi olomide oui pona mona kofi olomide akitana batake ba costume batake okikushi akabeli bokul akabeli kester yaona babilo ki kofi aza un sapeur po akitana bilamba na tango wana to vandi lisusu awa to Valentino Omo tokutaki yango kokuta biso tokuti Marcel Lassens. Il y avait des sapeurs, le quoi Bayano Ngando, l'enfant mystère, Saint-Exupéry, Mazouka, nani nani Jacques Moulele, Moussous Audi Kokufa, nani Jean Bakoukas, sapeur balaki déjà bande konangai. Botika kokosa batu. Bobete histoire solo po biso pe tozalaki bosala neti ke bino bozaki na poto biso tozalaki te non ezamabe tozalaki on était tous ensemble beaucoup bisanga ke petit ngai wana vanaka na Crété Momeli azalaka te soki azalaka siki ngape na zalaki ta biso tokomo kende mboka wana tozokena mwana na biso ya muke Cyril Mandiangu o boko ko benga lelo le gourou de la secte
c'est un grand sapeur. Avant kutu na bana mikio babima na makambo bilamba ya zalaki tozo kenene ti na nini na SN to tambola en Allemagne mobimba pona koluka et pas nini to somba bilamba le pona nini bolingi kokosa bolingi makambo nyonso ezaka bino bwetu busalaka bino bomoni ke tile lo bana na bino bakomi kokene na manquement po bino opesi bango lokuta on ke botangisa bana bokoti bona makambo bilamba bana komo okatisa ke père nanga pena mutabimisa grifona est-ce que papa nazaki couturier papa nazaki couturier te quand à yoji ama moto wana ngana yebi yoji bi si je me trompe pas na 87 ou 86 mutu ya liboso na moni to vandi na ba master aye kokota nango ezalaki garçon dans les master moko na kombo ya kombo les anani kombo ya ezali Madison mwana barumbu mutu na mona ye pour la première fois aye na yoji ama moto alati na bagan lelo elongwa Madison ekona atu mususu sikoso tolobi ke totambwisa histoire totuna ti ekozonga ke Madison mutu abimisaka griffe wa abimisa te me mutu aliboso akende kosomba badeko totika makambo ya kobebisa bana bakoma kokoma bikoma o griffe veste wana papa nanga mutu asombaka liboso boye entre temps bokomi kobebisa bana bakomi kokende somba tina fripi elingo babiloko oyo eselatama yaki akundoli kosim kuna veste to kosim aye kolakisa bato neti kaka ke boye na boye or ayebi te ke kosim wana esebimaka kala bato balata yango mwana aye kosomba na fripi akomi komona neti ke ye danger akomi kozwa kutu audace ya kokritike bayaya oyo basombaka na mbongo neti biso tosomba na mbongo petit na ngai wana ya crétin momeli un grand sapeur un grand mosombi ya bilamba mais mokili etinda leo bafingaka na bango ye na vanda anye petit Cyril Mandiango asilisa bisobe nyonso mpona kosomba bilamba petit wana akende na Hollande est-ce que bato oyo bakende Hollande soko okende Maastricht baboutique ba Dior eza kuna baboutique ya ndenge na ndenge ezali soko okei na Essen c'est-à-dire en Allemagne banlieue ya Düsseldorf baboutique ya Gianni Versace ya minene mpe ina ya yoji ama moto biso toyi kosomba bilamba kuna lelo yo avec l'avenir ya petit na ngai moko akola wana Paris akoma kovanda na nini na München Washington grand pays abi ngabi yaka nakende na mona ba boutique nyonso na München est-ce que petit wana lataka grave Washington grand pays que je salue est-ce que alobaki bilambo yo ngam na soma oliboso andeko totika makambo ya kokotisa bana na kati ya buzoba totangisa bana nde classe. La jeunesse, c'est l'avenir de demain. La France a besoin de l'élite. Ils ont été bana biso, bakoma ba bouer parce que soukaka tant ma bilambe comme souka moi na tanga kité a comme bouer alors que yo tata na ye otikala koleke bouer te. Merci nakasi eloko ngana lo bana bido ya ngwana. Na ye lisusu na deuxième likambo moi likambo na zoloba mbala ya suka po émission nanga et comme émission moko éducative na comme pesa émission moko trop éducative na okota sur émission polémique te libota na ngai eboyi ba sœur na nga baboyi Chantal Yanga Lofete ma petite sœur ndeko lo bayi nanga polémique ata mtofi nga lisusu na ko répondre ya côté na titi penza po
yo mwana mama na ngai ya sukolo banangaki yaya omoni bato wana ntango ozo répondre bango ozofula bango mpo yo ozofulama. Oui, maman oza na raison. Nalingi na s'adresser na yo mpo na bilobela na yo na kombo na ngai. Omoni nakorépondre lisusu te. Tala ngai na ndenge nazali. La noblesse oblige. Est-ce que yo penoko se comparer nanga? Mais pourquoi banda yo ya poto? Kombo kaka asa boye. Et puis makambo yo betaka ya lokuta na lokuta. Bakoma ko utiliser yo pona ba 50 € ba 100 €. Tala mwana mayele. Lububu. Ben lububu vie nalingi su bagere wana te bato wana bazo banga ko lubela bino bakomi ko utiliser biso. Sala lokwa muninga na ya boye na ba problème. Il a 16 enfants. Il faut préparer à venir à Banaye. Le pouvoir comment qui ennemi à tout un pays. Makambo yemoka kanate. Mais bato wazo utiliser pour la monter mamabe, balingi faut ba benga bango, bango bakolo histoire. Mais biso na poto tokuta bato te, tokuta ka bato. Bayano nungando tokuta bango. Tokuta la mec, tokuta foyer glaciaire aux agaba étudiants, tokuta bateau belé, tokuta nani comment on dit Mozart, tokuta ba dikando mwana kini, tokuta ba nani Léonela, tokuta yana ngai nani Jacques Moussambote. Qui est arrivé ici en France en 65, biso na taboule te toko ya poto. Mais bato wana siko bino bibio bakolo histoire bo ba lobani. Ce qui totali na Bruxelles kuna. Ladi Emma. To jusqu'au yo ya na biso ya saper à makasi. Comment nani Charlie Mboyo. Bakolo histoire bango wana. Bino boyena nga nzela moko me bosala kaneti ko ignorer ke nga zakate na yo ye na lobi kakawa na ki fanatisme o nzamba pesa yo ko za fanatika bato soko ngai soki na lokwa na ba origine ngai za mingi lemba na pasana ba mato ngi bani o mwende na kumisa kango mais yo jamais okumisaka komini yo wuta komini na ba edingwe ba ali ba grand sportif ba kuna ba Jean Paul Ngambe pache kolokolo ya mama bato amayele bazakuna batanga ba classe yo yebi ba ngoko lekaka me utanga akomona ote oli ko tanga ka bato moko ya okututa mususu classe batanga te tango bango bazalaka boye bato na musu yo tanga ngana ya poto liboso na bango. OK me ngana talaki buku pona za mayele boye pona tangaki bato yo tanga kawana. C'est liboso a caméra ba okoloba te. Po d'abord français à mobulu appelle à mayele minute. Mais yo lelo koma kaka kingandi toro acha movoto toro. Non, muto ala tu va cause toro jamais. Petit nanga tika buzoba. Okoli na famille a passé. Nzaba sunyo ye na poto. Oboti na poto luko koli sabana otangisa bango classe. Que lelo koma ennemi à tout le monde. Ndengo zo finga asa bato balinga asa bazo sepela te même bana quartier na yo moko bakoma ko bave lobabo ngande na boyaka to tango za jana 13 14 ozo tonga musala bakotonga matela eza bana ba pauvre ngana ko koma na niveau wana te mais yo ka solité papa na kasi conseil na opio lelo qui peut bana obatanga classe bazana o mike na mona ki bango et ça la bien te otika la ka ko kumisaka batu oyo yokuto mona bango te oyebi bango te bazo utiliser ba plus au moins 100 aussi si ko finira aussi c'est là l'opposé na tika bato ba mo ba finangati ko mi kaka yo complexe d'infériorité ça la obet rien autre to ai olobato ai mon côté. Oui, tous âges de mon côté, mais toi, génération moko. Alors, conseiller na kopesa yo.
petit frère luka musala ya malamu sala ba formation pour l'avenir ya yo na bana na yo kofinga asha ekofutaka yo te nalingi nayebisa yo outi kosala émission nga natala ba émission no te me bato baseki yo parce que okreaka te yo ozwaka makambo nga nalobaka babenga na français plagiat obaloli yango oyo ezalaki boye mais nano créa émission ya yo mo te bando osala chaîne na yo wana olobelaka makambo ya shaloba oye kotia na contradiction bino bato bolela polémique ozomona basalaka vi na polémique te omoni yo ndenge oza na émission ni yo kotika malonga oyo osala ke bato base documenté na ngo nga na baémission ebele bakombo ebele neti osa bakinoiserie banini lelo ekoma mututu aloba baémission ebele na sala nayeba susu te ya bato ya mayele bato tuso so amoni nga na nzela papa oza mayele ezala basi eza mibale mais yo émission osala nini kaka ocritiquage ote aya poto ayaki 79 Acha mon photo a été étudiant na Bayardel na Brazzaville. Au moins que kosi pona ibisayo année même année on a otanga kuna Mobutu asalaki démonétisation 79 to kanabi côté kuna ngam po côté basa démonétisation au moins ko beta masura lokuta année on a na vana na bandal na famille na de 65 à 71 au bois kia okana mai me bana bandal ndambo bayebi na beta masolo oyokaki yango ndenge nini atende baka yao elongwaki na kankokolo na institut Kangala eye na tende baka yao na 68 ezaki na veyi na biso na sampwe na beta batutu babeta maboko abi oui azobeta ngai naza narrateur na betaka masolo oyo eleka ya lelo na ya lobi mais yo ya kobeta nini baba yotalaka yo baba complexe neti yo baba uti na passe neti yo parce que toi tu n'as jamais connu le bonheur dans ta vie et c'est un péché kobota ma pauvreté okufi pauvre eza péché lelo na bisayo c'est un grand péché ndeko tambola wana kende kosambela yebisa sango to nani bato protestant bandanga na botama je n'ai jamais connu le bonheur billet na yo po ya poto oyebi nzela ni yo le kaka baede yo na bamama ya lome okoti poto kaka na bavitesse na yo bakangi yo mwapi refoulement Kinshasa na Kinshasa ozongi obeti 14 ans okomi kotambola na kombo ya grand prêtre wana yo tambolaka bolaka na mbitu mo alors que bomonana te na vie botikala komonana te bokutana te nasenga yo eloko moko yaka na foto ya grand prêtre wana bino mibale to ngai na foto ya mutu wana yo tangaka tokanga na ye na concert ya Papa Wemba na Saint-Denis ngai ye Mère Malou na Pepe Akunji yo za nango te na tozela mokili mpe ezela emona te nga na bafoto yanga na Papa Wemba ebele Papa Wemba kuta tikanga tolata ndenge moko Papa Wemba linga te mutu alata na ndenge moko mais apermetanga na lata na ndenge moko tosala foto avec mon ami Kofi Olomide to bafoto ya bomwana tokanga na ye awa na mot piquet Grenelle pa ba conseil ezali kobeta alors totika kokosa bato ozalaka te okotika kozala te kanda wana okokufa otini na se ya mabele mpo ozala te yango revaka ye ndenge azalaki ndeni yuma wana azalaka ndenge nini ngai grand prêtre natika kozala ngai nalelo grand prêtre te oyebi sangwa mbayo marai azalaki na mukala na ye naloba wana lingala komona ekoi mwana moko ya bamatete kote ya suka kuna mukala na ye ye ozalaki peti ya bitinda na ye yebisanga sikoyo niveau nini wana oyo olobaka yo niveau na o nini pardon napesa yo conseil s'il te plaît
sala formation tangisa bana na yo lobi bakoma bato basunga yo po yo tangi mingi te ngai nako se prétendre bana nanga batangi belé bake classe belé ba to moko to mbalo ba sisa te na força ba bakende formation obi lelo ce que moi na za plombier na kati ya France c'est de l'argent yo poko za na pe na marqué 59 ans aux anango oko sa pe formation bino plombier bana lemba bana matete bana wapi badobeka ko le dimanche yaka et pas nanga eza bouché lavabo nanga eza bouché okozwa mbongo oleki otambulaka kombo ya chana munoko partout boy papa na lina bisayo eloko yo tikoloba na opeso réponse parce que j'étais là yuma que je suis mais nazalaka tango grand prêtre wana yo tangaka ayaka na chemise à boulevard ezaki ya grifté ezaki chemise ya coton ezaki ya grifté papa ezaki chemise ya coton baoteka yango na boulevard Raspail chemise ye moko lokola monika asombaki na boulevard Raspail alobi chemise ya boulevard tango ya azwi biso bon foyer glaciaire ezaki na 13e ezaki même ligne 6 ti na boulevard Raspail tokende kosoba chemise wana eza lokola café coton eza grifté café coton eza grifté alobi chemise banga eza coton eza café coton ndenge ezalaki chemise à boulevard ezalaki sans griffe grand prêtre wana nde moto apesa kombo ya chemise à boulevard bana poto ya kala ils vont témoigner pour moi ezaki rapporte que bon café nani chemise à boulevard ezaki niveau moko na Nicole Machuda okosi Nicole Machuda eza mama na griffe yoka na tangela yo Nicole Machuda azalaki japonais na ba japonais vague moko yaki rive kona yemba yango ezaki ba français ba moko ba rive koya vague moko ba italien ba kotiawa Giorgio Armani nani odi kandaza kolata kusale papa wana busani Valentino Uomo Mugugu Mezo Kenzo Eye dans les années 82 qui en 87 88 c'est kokufa yoji amamoto ayena après na ba japonais premier japonais aye awa na hotel ayo pona zalaka premier japonais oya tie makolo na yawa Takeo Kikuchi après Takeo Kikuchi deuxième japonais yaki awa Kansai Yamamoto troisième japonais yaki oya za osaba sapato kombo kimingai quatrième japonais yaki awa nde Takeo Kikuchi entre 86 87 olandika bien botika kokosa Nicole Machuda na yoji baya pe prenzela moko Nicole Machuda azaki petit couturier tenebo bo azaki petit couturier lokola nani chemise à boulevard non Nicole Machuda azaki cher coûte kolekana yoji ya mamoto chemise ya Machuda ya pamba chemise je dis bien chemise ya Machuda et banana 4000 francs français mais na yoji chemise à 4000 etikala kozala te na tango wana na franc français na opeso cours ya makambo ya bilamba po balokuta na bino bato boye poto kala te oza ngulu mais ozokosa bato oyo baya poto kala lokola bango balekaka na net te mwe ba répondre yo ezalaka te iyake titi nzoso moto akoki korépondre film avantage te alobaka yebi yo te oh nga aza historien yo na papa wemba boza na photo so tosengi photo ya papa wemba
Yo na papa ba bofala papa ba azai ko sereni na biso awa na bobini mais meuble center na bana matete bazali kaka mibale Polydor Onema oye mo papa ba benga opalanga na leki na Jean Paul yo zalate na bana lemba pas grande oye mo ka benga le vieux japonais nga di poli kuku filmer témoin Chikito Mouchachino le président Yasuka met témoin moi la matita zalate yo zalate histoire yo li akopé sabato ya lokuta grand prêtre yo tangaka bokuta na pété ve na yo wana bozalaka na ye mutabetela yo masolo ya grand prêtre kobetaka susu masolo te tika kombo na nga banda lelo kende ba formation musalo salaka ils ont payé son salaire ya salité ils ont permettre au lieu bout il y a un mois ils ont aussi l'avant ce qu'on vend au taliba émission ngati bon na que nous contredire boy ma foutu au sang au lieu qu'on finit ngai je suis pas ton ami je suis pas de ton âge nous sommes pas de la même acabit tous les locaux mon côté mon kaza moi na bonne famille mon kaza mutauti na passe oyebi talambula yo sala matela o ngai famille ngai ko permettre ngate na ke ko tonga matela pona teka na bato abetela comme maboko parce que besoin ndenge moko mona akoli bien ako betelo maboko te tika kombo nanga pona lelo bandi kwa bolingo na suki wana Maintenant, le temps commence à avoir une mission éducative. On n'a plus le temps. Il y a que la daga bazoba nenyewana alobi na répondre na ko répondre les sous bino te parce que tous ça va te ndenge mon côté to koli na même éducation te et le comme côté quartier yo kolela ezali on comprend cette histoire ya quartier na te quartier na le banda matete le banda na 59 yo botami na 62 63 oui on a plein droit kobeta ba grand prêtre baleka quand on venu au moko okolela il y avait un monsieur éboulementaire Romain Liboma obeta kalisolo na été banani bavie na biso ya ngilima ba o barenyaka obeta bango te ba wapucha banani ba Jean Paul Ngabe bali ba prêtre Makasi, en même temps sa père, obeta li solo na été vient au palanga Polydor abeta ka forme olobela ka yiti jamais olobela ba matete ba macheba olobela ka bangote ba koma kute bimande pa na ngai yote kaka ekingandi ngala zalaka be complexé bande ba bolingo na suki se mission wana mwana wana bo pekisai Chadi asala azaka na sujet oya ko sala teke bato balandi yango ezaka kombo ya asha bomoni ngane na ali tala trop bien ba griffason momoni griffon ala ti yoko so ba goti momoni tago nani mwana nani oto ma ballon d'or comme nani Messi na mukola zo ballon d'or ala ta ko simu ala ti yo za mbongo so mangote to on a la di Prada ou Prada yo za mbongo so ma Prada te nza bali bisayo yo za mbongo so ma Prada te s'il te plaît yo ko bisa binda 800 quelques euros OK ko so ma Prada yo nego za wana yo ka soni mama bana yo mama avec tout le respect que je te dois, petit ça mobile na yo, loba na ye, salama kamususu tika mutuana. Tant que moi si na yo, tant que yo que ne ba misala no pa pamba wana atika la kotalanga, a compara kabiso mibali. Na lekio na beauté, na lekio na taille, na lekio na makamunyoso. OK? Merci bande kwa bolingo. Dernier jour na ngana répondre ba imbécile na wana ezalelo. Ata lobi loba loba.
botindela ta ngai te bato bazala na courage otindela ngai otala émission na ye botindaka te parce que aza mutu ya niveau na ngai te bana na ngai kutu balobi papa ko répondre ye te yo ndo ozosala ye azwa mwa bavu mpo yo ozorépondre ye bato bakomi kotala ye yango wana ezopermettre aliaka ok mpo na lelo na suki wana bomoni kombo émission na biso banana news donc obeti kaka banana news officielle acha movoto okozwa baémission ya bien to bana baémission ya bien na bakosala une fois chaque vendredi comme ça bolandaka ngai baémission kozala trop éducative politique un peu de sport bilamba ebele basaper babadoleka awa oyo ezali mingi chaîne ya mingi mpona basaper eza mpona baimbécile na baignorante car l'ignorance c'est un grand danger que tout homme doit éviter merci naotangela bino bato oyo basoutenir ngai et puis bandeko bosabone ebele nakobanda na moto asoutenir ngai makasi le meilleur sapeur de tous les sapeurs avant na London Vincent Bolenge mobali ya mama Claudine Bolenge Johnny de Finlande soki balobi sapeur moko azalaka na Finlande eza yo Johnny de Finlande Brice Mpangi de London la bière 35 heures 35 heures ya bilamba esika otia bilamba epa na ye ezalaka lisusu te de toutes les façons je te remercie bilamba otindela ngai ekomaki lobi merci je te remercie beaucoup Nicodème Zola mwana ya London ya tongo sapeur émission eza mpona bino basaper bosabone mpo bomonaka makambo ya bilamba tobandolekisa mpe bilamba awa bachaussure banini bomona basaper nyonso bolingaka bakoleka awa mpona bato ya London na suki wana Godard Kwanza le full mikiliste le grand londonien yona Papa Albert na ptineli bino bambote Papa Albert merci na nyonso osali mpo na ngai Jansi Mayasi Forza Italia mobali ya mama Sema Mayasi bablouson bilamba eloko papa mpo na bino émission na bino yango oyo bobandoleka bokobanda kose succéder awa on n'a plus le temps ya koyokaka bazoba bango babando kopie makambo ya awa bakende kosala baémission mpo bana mayele te ya koconcevoir émission bana yango te mais biso tosalaka tosala baémission na mayele na biso parigo Rifem Malenga yo moto ya liboso invité na ngai ya liboso ezali parigo Rifem Malenga mpo nzembo na yo eza mikolo oyo na marché okoya kobeta masolo ya bilamba na palaki na yo ti kobima parigo Rifem Malenga nabosani te Simon Kimbangu fumu Simon Kimbangu autrement dit Cyril Kina émission na yo yango oyo je viendrai parler de Mushino awa Alino Sene icône mobali ya mama nono bambote ebele Patrick Meka l'ombre jaune mokonzi ya bablouson bambote ebele Papa Zabamenga papa français kabusani te petit na ngai chinois de Kini omoni place oyo kobanda koya kolekaka yango oyo like Big Ntsumbu le jeune producteur na kati ya Switzerland émission na yo yango oyo ti kolanda ko na Luanda kuna epai ozali entrepreneur
Na sanité, oui, les Madela Genève. C'est monsieur, c'est grand monsieur. Oh, il appelle ça beaucoup de forme. Na 75, 76. Bino boya koko sa batoke. Biso ba jeune premier. Mais oui, les Maouta Genève. Bino bozano na batini. Nanga pe na batini. Na mona yelo kwa na mwana matonge aye kotia bilamba. Bazaki na master na ye. Toya na kufa. Donc bazaki mi Bale, mi José de la Genève, na pesi maman na bana, na yebi ke yuti ko kufa ya 2 ans, na timeli bino mbote, mukolo musu na koya kotala bino na Genève. Maître Chameau le Batman, le nouveau marié, le mariage du siècle, Bambote Bele. La première dame de la Louvière, Yala Dintefo, moi c'est papa Jean-Jacques Bambote Bele. Mirna Ndimbu, Mirna l'argent, Mirna dollar, Mirna Moutete Moupatas, et ça yo maman, tu habites le Paris 16e. Titiche Mode, ma petite sœur propre, Nakatia Créteil, et Lambe Lokopamba. Blandine Bomolo Babou, Nakatia Luanda, Bambote uti papa mon photo. Tantine Ngunga, la chanteuse aux voix d'or, Bambote Bele. Miss Awa, Yolande, maman Banananga, Bambote Ebele. Gabin Atembo et son frère, BG Bilao, Bambote Ebele. Monsieur Freddy Asungami, les super sapeurs, Bambote Bele. Lelo, tous ceux qui vont là parce que j'ai droit qu'il y a 45 minutes. Donc j'espère que tu as l'équipe 45 minutes. Mais émission Ezoya na Sénégal invité Nangai à cause de la Awa, beaucoup linga mingi, beaucoup sepela mingi, parigo, rife malenga. Na bonne sanité, mon cousin propre a aussi fêté anniversaire naïe. Bouquet Chouayambo, les libérateurs. Mais surtout, bon anniversaire, joyeux anniversaire, Bouquet Chouayambo, na bonne sanité. Amen.